A comme si Moïse Mbi est pasteur, mais tant que papa a envie. Papa a mon tremblement, surtout Moïse Mbi à l'équinango. Vous remarquez, ma prophète, na ba pasteur, ba évangéliste, ba msoubaye, ba lobi que Moïse Mbi a nzambete. Le temps que liwa ya papa Moïse tanga koufi, tout le monde, on parle Moïse Mbi a nzambete, ba lobi papa na nzambe. Est-ce que Abraham a cause en nzambe, Isaac a nzambete? Est-ce que Abraham a cause en nzambe, Isaac a nzambete? Moi na koma ka papa soki papa zate. Très bien. Ne sikoyo nde Moïse Mbi a komi papa. Et loko de tanazo sambela. Et loko nzamba e koyebisanga. Le pasteur Moïse Mbi, nazo lobela animacité Bethel. Pasteur Moïse Mbi, il fallait kaka mutu moko atia loboko. Loko se manifester wana et salami malamu te. Problème ezani. Nkela nazali. Est-ce que mukuna na mutombo bakote mabacha mutu loboko pour ba affecter nini? Mouvement tango zo salama na katsa cité Bethel. Il y avait la présence. Il y a 4 personnes. Mais ba se manifester ba lataki ba saki me basimi banzete. Moïse Mbi akenaki koyamba serviteur de Dieu moko. Nazolinga natala image yango bien. Mais tant que ma serviteur de Dieu, serviteur de Dieu abimisi mouchoir. Mais mouchoir ngo tout ezaki noir. Mais mouchoir ngo tout ezaki noir. Apakolié pas zongisa mon poche. Apakolié pas zongisa mon poche. Nzamba ye ko bimisa. Mouchoir wana tout ezaki noir. Na miso ya bonzambe. Et c'est loko e koki jamais ko salima. Mais on remarque batouana tout bazawana. Politique. Maboko na bango ezana makila. Zambazana posa ya Moïse Mbi ya luka papa nkelani. Da fatika batona nyos. Kiango. Kongo zo kene malamu te. Masuo e bandi déjà kokota mai. Faut bino ba serviteur. Il faut ba serviteur de Dieu o bazo sela nzambe na bosolo. Batele misa Yesu, Yesu atelema po adimne vaya mbonge. Qui a dit que orphelin akoye babongo na kosepela te na mois o ya décembre? Tin bokosi bozali bongo motema mabe. Tala Fondation Vida oyo ezali bongo dirige na engame mwasi atona mayele pebwanya na bolingo ya bomama kati na ye babengi ye bongo Emily Seti Mainga mwasi nzambe mwana ya Canada ya tongo balance bongo opération sunga orphelin na mois o ya décembre ekosi la bongo le 20 décembre pour na koyeba bongo na ko récolter ba contribution na bino nyonso soki olingi otinda lisungi na yo. Le lot na banda qu'on a bino ko frapper pour na koluka aide. Donc tu as besoin de soutien na bino avec $1 tu peux sauver une vie. Alors en plus de cela tu as besoin de soutien na bino bilamba, chaussures, bajouer. Donc ceux qui besoin nango bo hésiter ko contacter ngaite na numéro na ngai ezali 647 533 43 10. Soki ya solo ozalaka na motema ya bomoto sala lokola mama Emily Seti Mainga mwana ya Canada ya tongo na $1 na yo ya pamba okoki kosunga mwana ayeba pe na kobika. Fondation Vida ya solo olakisi ya solo ete bolingo ya bonzambe ezali kati na bino pe Emily Seti Mainga ozali penda solo moto nzambe ndenge bazali kobenga yo. Pour coller l'utile à l'agréable awa na Kinshasa délégation moko ya Fondation Vida bakitaki bongo na commune ya Kisenso na orphelinat La Miséricorde. Je porte le nom de ma rue. Ainsi je me fais killer, je veux des affiches de moi. Histoire d'Oseyo, quartier violent comme les Koulouna. Je suis paro dans mon bed à night. Que puis-je faire pour eux? Je s'aligne mes ennemis. Préparer les armes en position de tir. Pour compenser mes prises de risque, c'est des doigts. Ce qui peur c'est de péter la loi de la rue, respecte la loi. Alléluia, alléluia. C'est que me dis-moi qui sera le prochain, dis-moi. C'est vraiment baby good qui t'a arc-en-ciel couleur du salaire. Des langues, des douleurs. J'ai dit des douleurs.
j'espère qu'ils agissent du mal. Maman rose en douleur, moi j'ai pas peur du leur. Ça l'histoire les mères en pleurs. Vous allez belé beaucoup l'émission de partout na pesi bino mbote. Mbote bala nyonso ya Chebiso TV. Oui malamu na émission na bino réponse à nos questions. Yande ko na pesi moyini nanga mbote, moyini mbote, moyini bonjour, moyini nanga bonsoir. Chebiso Télévision, chaîne Oyo Kokani na yo. Shalom, shalom peuple de Dieu. Bienvenue dans votre émission Réponse à nos questions de votre frère Brad Bumba, comme nous avons appelé le mathématico de la presse. Un réel plaisir de savoir, alors vous êtes tellement nombreux de nous suivre partout dans le monde, ça fait tellement plaisir. Déjà plus de 125 000 abonnés, comme on dit toujours, on veut atteindre la barre de 200 000 abonnés. Parce qu'on a déjà le trophée, il y a 100 000 abonnés à YouTube, alors on fait atteindre barre, il y a 200 000 abonnés. Merci pour la confiance et la fidélité, vous ne cessez jamais, alors jamais de nous donner sur notre chaîne, votre chaîne, Chebiso Télévision, comme on dit toujours, la chaîne qui vous ressemble, chaîne O et Kokani Bino. Merci comme ça à l'assistance de l'homme de Dieu, apôtre Pierre Kitete, de Lemba, qui nous assiste. Merci à toi. Merci à toute l'équipe de Chebiso Télévision. Merci à Jonathan Moukadi derrière la caméra. Merci comme ça à Denis Monsolo à la réalisation. Et puis à Elias, toujours à la réalisation pour l'effort de cette chaîne. C'est ce qu'on dit, la chaîne qui vous ressemble, la chaîne O et Kokani Bino. Merci à toutes vos suggestions. Toyambarango, de cœur ouvert, mais on vous rappelle qu'on n'est pas des amateurs, on est des professionnels. On a eu à étudier pour faire ces bons travail. On est fiers d'être journaliste, on est fiers d'être chroniqueur, pas n'importe quel, mais un chroniqueur, pas un chroniqueur. Donc, vos suggestions, on les aime très bien. Toyambarango, je vois, vous dites, vous coupez un invité quand il parle, mais on essaie toujours de faire de notre mieux pour bien faire ses boulots. Voilà. Aujourd'hui, je suis une fois de plus avec l'homme de Dieu. Vous avez vu, ces temps-ci, on n'a pas eu vraiment à recevoir des hommes de Dieu parce que l'actualité avait obligé de parler plus la mort de Diana qui nous a laissé, qui n'a pas déjà, que son âme repose en paix. Voilà, aujourd'hui, je suis avec l'homme de Dieu que j'appelle la puissance dans le silence. Le prophète Pachi Bomolo, à qui on a eu à parler dans une émission précédente sur la prophétie qui était accomplie à propos de Liwa et Papa Mbiye, apôtre Mbiye ou Atika Kibiso. Mais aujourd'hui, il a un message à aimer les peuples de Dieu. On va plus parler de ça, de son message. C'est une émission, comme je dis, une émission très spéciale parce qu'on a aussi la grâce de vivre, d'assister à cette émission aujourd'hui avec cet homme de Dieu. Pourquoi je l'appelle la puissance dans le silence? Il est tellement puissant mais silencieux. C'est la puissance de l'Éternel qui agit en lui. Et tout le monde a un miracle. Il s'oppose à ça. On voit la prophétie, on voit la délivrance. Et surtout l'obéissance que cet homme de Dieu a vis-à-vis de l'internaute Nyonso, de fidèle Nyonso, de l'église Naïe, de Mokil Mobimba. Prophète Pachi, je vous dis bonjour. Oui, bonjour, Brad. Bonne santé. Non, yes, on se bat à la vie. Amen, amen, merci. Une semaine déjà, depuis tout ça, une ou 2 semaines comme ça, tout le monde a qui a réaction, on a reçu des appels pour dire des choses, mais comme on dit toujours, non, cet homme de Dieu, c'est quelque chose, un commentaire au Etika Kinga, c'est ça, de voir que d'ailleurs, il y a un coup de est-ce que pour opérer sa prophétie, il faut qu'il y ait prophète Pachi dans ce monde et tout. Mais tout le monde a dit mais bino bozolo ba mais prophétie na yango ekoki samit. Aloba ki un mois après, et zonga papa kufaki. Et il le savait mais il pouvait pas dire que papa okufa. Mais babi prophète Pachi ndazanani na mokilo na Congo na ebi prophète Pachi pour bakoti semba mona biro ba yamba. L'excès des ailes. Merci. Non, avant de banda to bondela dans Nzambe, avant de répondre bango pourquoi mokili eloba nango ka rebele mais Nzambe ndé mtayibi biso to bondeli. Merci Nzamba lola. Moment o eza yo tikete molimo na yo ekamba biso emema biso esika yo lingi. Tolongoli nyonso eza yo tezala musika na kombo na Yesu Kristo Masia nde tolobi amen. Amen. Toki koyebana na bato mokili te mais na lola toyebani koleka bato basala ba plein.
ezali kambo ya alliance na Nzambe ngaza posa mokile bangate na kokufa même na masasi na este mais Yesu nda ya minga problème na biso lelo mokile kanisaka soko tondisa stade osali ba plein bato baye lokumu ya mokile ozwi yango yango nde omoni so bokonza likolo vraiment na ko répondre bango yango te ndeza bokonza likolo bokonza likolo ezali Yesu nda yeba yo pe osala mosala Nzambe azotinda biso très bien soki yango ndezali nde mokili ekoli nde okokoyebana koyebana na se na moi oyo ofuta biso loko te brad très bien bao bayebana na se na moi oyo nana leki Michael Jackson oyebana siko lelo Michael Jackson akenda wapi azana lola ou bien azana na tola Abraham ou bien aza wapi siko soki pasteur na ya yebana tondesa ba stade ayebana tabo na ba di ba président de la république ba yebi sort na ezani c'est ça soki azosela Nzamba solo te problème na biso ezali batu balingi batu bayeba bango balingi bazala batu batalaka ye so asali bazosala azosala na azota oui ye nazomona ne bongo ndezali Nzambe nda yebi non na boyaka langage bato babaka la voix du peuple c'est la voix de Dieu lokuta parce que oui ezalaka bongo te Nzamba kanisaka ndenge mosulo lenge moko na biso batu te biso batu totala ko ezobeta na miso mais Nzamba yebi ni na ko sala pona ye nana yeba kete Nzamba koyebisa Samuel kende ko pona ko wendre David ozalaki eloko te liboso ya bato ozomona biso tozaloka ba David alelo ezana ba Saul bazalelo basala ba plein na stade o bazotonga ba église à minene bazana ba église partout dans le monde mais bazali sur Nzambe te c'est ça mais biso Nzamba zobimisa biso mais on remarque kaka bato bayebani balbi bayebani sikozola nanga muta mukebo posa nangani obimi Saul ozoluko boma David. Très bien, merci beaucoup l'homme de Dieu. Alors, big dédicace comme ça, j'ai dit big dédicace comme ça à Gladys et Lydia Seti, donc jumelle Bangwana, Gladys Seti, je te salue. Et puis à Lydia Seti. Merci comme ça à maman Arlette Mouzia. Big dédicace d'ailleurs, je t'ai dédié cette émission, maman Arlette Mouzia, depuis le Canada. Merci à toi, merci comme ça à la Fondation Vida. La Fondation Vida, donc Babi Fondation Oyonde Moutou, et aussi partenaire officiel. Il y a réponse à nos questions, il y a émission Oyo, Bakami Balé quoi, Fondation Vida, et puis maman Arlette Mouzia. Donc la Fondation Vida, je salue maman Emily Setimaïnga depuis Canada. Babik dédicace Nabine Ngwana, maman Aminata Ndongala Bile, ton fils Brad est là. Il y a Henri Ndongala Yanzambe, et puis il y a Charlie Ndongala. Voilà l'homme de Dieu. Vive ces jeunes avis sur Yango, on a des commentaires entre parenthèses de parler de ça. Alors, Matanga Eleki, tout le monde est pété que Matanga, mais au moins on a eu de voir vos collègues, Otoko Baba Papa ou anciens, na Matanga, bazalaki wana et komaki bafuka misi Moïse Mbie, papa Baye Bache Maboko, tant d'autres aussi, on peut citer les noms, apôtre Paul Mutombo, Sonic Afuta le général, il y avait tant d'autres, il y avait homme de Dieu, Oyoto Ebina Bakombo, si on peut les dire comme ça, bafuka misi Moïse Mbie, s'il faut réagir, il y a un monde à bon, est-ce que Moïse Mbie a tikali ya Nzambe? Pour na kati basala Nzambe bazaki na ebele déjà to le balo baraka Nzambe azesuna bango te mais bafuka misi bango bafuka misi bache maboko basambeli pona ye s'il faut marteler ça Brad na lingaka na répondre bato nyonso tout omoni Nzambe aza Nzambe ya makambo nyonso Brad oyo koyeba Nzambe Zamba solo o luka mo annoncer la Nzambe ni Nzambo yo sailaki très bien apôtre Emmanuel Mbie asaila Nzamba solo papa wana a komisi Moïse Mbie pasteur tant que papa a envie papa a moni tremblement surtout Moïse Mbie aleki nango ya ba Eliane ya kokosila makambo ya ba gege ya ba tout papa nazalaki. Les problèmes ezali on remarqué ba prophète na ba pasteur ba évangéliste ba msubaye ba lobi que Moïse Mbie aza Nzambe te mais le temps que liwa ya papa Moïse tanga kufi tout le monde on ba Moïse Mbie aza Nzambe te ba lobi papa na za Nzambe
est-ce que Abraham a cause en Nzambe Isaac a en Nzambe te est-ce que Abraham a Isaac a tengama le temps que yemo azali soki ko tengama ya pasteur Moïse Mbie soko ko luka tengama a ko tengama en absence de papa na ye mais la présence de papa le temps que papa a en vie papa ko lingate mwana tengama tozomona ngo pa ya bien aimé Jacob le temps qu'alinga kufa a pambola ki bana na nyonso o remarqué apôtre Emmanuel Mbie malobanen ya sukatika avant de ça ba pasteur tout ya cité Bethel Moïse Mbie na simanae tout le monde bazala ki wana abandi ko pambola bango bazui ba dimatiki ne a prononcer que langage ya mort bientôt abandi ko mona déjà que c'est que comprendre que bato batikali bakoli c'est que nzambo ya tangisi Moïse Mbie la kisi Moïse Mbie c'est que koti Moïse Mbie soki Moïse Mbie ko luka suko tengama akene na fonzambe parce que jamais papa za mfinzamba zo sola na papa Ozok très bien Bible zo bana bisoni Samuel aye na kati ya temple ana eko tika Samuel le temps wana Eli le sacrificateur azalaki na no miso bana epema ko sala vraiment malamu te langage na Nzambe ekangamaki na kati ya Israël mais Nzamba bandi ko solola na Samuel mais Samuel peut comprendre que eza langage prophétique de Dieu il faut zonga panani et pas Eli moi na komaka papa soki papa zate très bien ne sikoyo nde Moïse Mbie akomi papa c'est que ma prophétie tout balé koloba ngala bana ndima ngote pour tikala pour ngote ta mususu les problèmes ezali papa apôtre Emmanuel Mbie asaleleki nzambo eti na balala kisaki ye ndaba ndeko tambwa na ye ne nzambo atikeli Moïse Mbie problème na ngai eza nini brat problème na ngai na ye komona mabe parce que tout le temps matanga ezalaki nga nazaki awate nazaki na retraite na Kasangolo nasali 2 semaines na Kasangolo abane ko bondela juste après mission to salaka oui après mission Zamba ko tinda nga mission na Kasangolo ezalaki na pomoko makamoko ezo se manifester na mboka na biso voilà message na opesa ezo manifester na kati mboka na biso mais avant na kende nazalaki ti matanga elingi banda nga na kei eloko de temps nazo sambela eloko Nzamba koyebisanga le pasteur Moïse Mbie nazo lobela animacité Bethel pasteur Moïse Mbie il fallait kaka mutu moko atia eloboko na bato tout bazaki wana basonika futa bato tout bazaki wana batie pasteur Moïse Mbie eza eloko moko se manifester wana eloko se manifester wana et salami malamu te le problème ezali tozana papa nkelani waza père ya bango tout bazalaki wana on Nzamba solo la kana yeti lelo fallait papa nkelani ye monga mdachi ya loboko la nangana bisolo komoko Isaac miso kufi Isaac a komi mobange ayebi César parce que un frère serviteur avant kufa il faut affecter moi na ye yango salama pa Jacob yango yo salama pa Isaac très bien avant salama pa Jacob et salama pa Isaac aidi na bala sala yango papa Mbie pas sali yango ozomona très bien problème ezali nkela nazali est-ce que mukuna na mutombo bakote mabacha mutu loboko po ba affecter nini l'état que nkela nazali apôtre Mutombo na évêque batelema ki évêque mukuna apôtre Mutombo kankenza na oui papa na biso Soni batelemi bango tout bafuka misie so papa nkela nazalaki wapi c'est que bango bazana Nzambe koleka nkela tamusabeli na musika azu zana bisolo komoko nazongaka mingi ozola nanga très bien yalinga koloba ngo loko moko Bible zoloba na biso ezalaki na langage moko tika biso tosani tolatela mana biso
tolie blo na biso mais totanga ka komana ya Yesu. Proverbe chapitre 9 ko lo balisusu. L'homme sage atindi bato. Bakende bazwa bato baza maele te baya na bango. Bato wana ndeza 4 monaki bango. Basi wana. Ebele baza lelo. Kasi yango réponse ya frère wana zolo bake. Soki toyebani. Bango balingi po muto ayebana lelo na Congo faton disata de martyrs. Comme le roi Kakenza, le roi Soni Kafuta. Problème eza nini, Brad. Dana biso lo komoko. Mouvement tangezo salama na 4 cité Bethel. Il y avait la présence. Il y a 4 personnes. Au baiki ko visiter matanga wana. On a quoi acclamer l'accomplissement de la promesse. Il y a Mosè Nzambe, apôtre Emmanuel. Mais bah se manifester bah l'attaque bah saki mais bah simi banzete. Bah côté qui n'a qu'à cité Bethel. Mais bah zombie na colère. L'état bah zombie na colère Nzamba zo la kisanganine. Moïse Mbiye akenaki ko yamba serviteur de Dieu moko. Nazo lingana ta la image en bien. Mais tant que ma serviteur de Dieu, serviteur de Dieu abimisi mouchoir, mais mouchoir ngo tout ezaki noir. Na miso ya bonzambe. Apakoli pas zongi sa na poche. Mauvais signe. Apakoli azongi sa na sani na poche. Mouchoir ngo tout ezaki noir, mais batongo babimi nakanda. Babimi nakanda. Donc, si on peut comprendre ça, il y avait parmi Salanzambe Touraki, en réalité, parmi Salanzambe Touraki, ceux qui ba oyo Bazalanzambe jusqu'à maintenant tout le monde babungi nzela, babunga déjà nzela. Parce qu'on a bangu moko na bimisaki mouchoir. Et ça la moko bimisaki mouchoir. Il faut attendre l'image en bien. Azukango toko lekisango pe. Atie yango likolo ya Moïse Mbi ya pangusi muto kazongi sina poche. Omoni ezana ba cérémonie mususu eko sala matin. Ezelo yo nzambe ndaza d'accord na ngote. Abimisa. Nzamba yeko bimisa. Musho wana tout ezalaki noir. Na miso ya bonzambe. Ezelo eko ki jamais ko salima. Eza cérémonie moko mabe. Et on dit maga mususu na Congo, bana nzambe mususu baza na benga bango ba chrétien ya sentiment. Très bien. Mais ça na bampongo oyo ba monaka. Bible zo bazaki na roi moko akota ki na kata temple bani ko sakana. Na temple azaki frappé na lèpre. Zamba linga frappé nombre ya bato bazinga ki Moïse Mbiye. Parce que bampongo babimaki babimai na kanda. Mais est-ce que bango te bachi Moïse Mbiye na erreur wana ou ça Moïse azaki sous choc? Le problème est zali Moïse Mbiye aluka papa nkela ni abondela nzambe ya solo. Ba ozai wapi? Papa nkela na zana Congo. Papa nkela na zali azam paka. Toyebi. Oya vandi. Azotala bino na banzambe na bino bozota mwana ngo. Ba papa kelani basaleli nzambe basangisi nzambe na politique te. Ba papa kelani basaleli nzambe babimisi magoko na ba nyoka na ba miso ya batu te. Ba papa kelani basaleli nzambe babimisi ba mitakala na miso ya batu te. Ba papa kelani basaleli nzambe baweleli kozala ba évêque te. So bino bato botia bato maboko nomba biloko na tu boza nango. C'est que nzamba ngwa zaka ya bino atiki bankelani na ba idina bala yepa na bino. Très bien. Boko ki koza na nzambe tango ba idina bala bazaki bosaleki nzamba solo. Ebele ya Congo baza wana ba bandaki malamu na nzambe me babungi ne nzambe. Bakoti ba manji, bakoti ba sentiment ba weleli mbongo ya politique. Zamba zali susu na bato abongo te. Moïse Mbiye papa na ya la kisi nzamba solo aluka nkela nya bondela nzamba a continuer na nzamba papa na ye atika ko tia matoi na ye na bato batikali. Pourquoi
Pourquoi pas papa na ye tango azalaki alukaki bato wana? Pourquoi pas? Nano ko tangela ngala bango toko bisanga ke ba convaincre nga ba bisanga ke ba saleli nzambe bazalaki na nzambe mais bazali suna nzambe te. Ba papa Léopold bazawana ti lelo ba osela nzambe. Nga na zamo na fait pas kon c'est malam. Na boy papa Léopold tazaki moyemba tika banze mo na fait pas ko ti lelo. La gisanga miracle di na bala sala ki abimisa ki nyora na lokola mutu. Ni pa bunga. Na ngina tu na yo. Nazo loba eloko yo nga nazo. Ba général Sonika futa bazawana. Nazo biso brat ba papa Kakenza bazawana baba en réalité nazo tabernacle koko tsa papa Baruti na makambo te pourquoi papa Baruti ayaki ataki maboko soka zaki parmi nombre bataki maboko na ebité tant nazo biso ke soki bato bataki maboko so bakoza na nzambe sur 4 ekozaka mutu moko est-ce que bazoki papa Baruti ba yoko tia maboko do ka Baruti na mamba politique tout le monde a l'air monga politique wana azaka na nzambe te. Si arrivé lelo yo bazio na mama politique yesu. Non, ce qui ozwinga na mamba politique ozwinga po memanga oui prophète azam miso azam tant ya ressemble po na ebi ke za politicien mo fort ya mboka na biso abenga yo ngana za ba preuve wana. Le problème ezali on est ka pona ba prière to ngo ko taper mamba politique. Non, to kota to ko soki kombote sinon non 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 non. Le problème ezali tango azam les hommes forts ya politique na biso o ya benga yo na téléphone nga témoin. Brad mutu soka luki lo sambo aloki nzambe na yo kende bondela nzambe. Awani ziya yo ezaka pona prière. Ezaki pona prière. D'abord so ba yaka pona prière c'est d'accord. Soko yo na bondela politique soko yo ba bondela nzambe mais quoi sosenga na makamuna otena za la pour yo. Même bato azo kufanga na zaka pour yo. C'est OK union sacrée OK wa cash. Non, soki bato intérêt ya peuple onzamba pesu yo ezana katite na otika yo. Na otika yo. Mais on remarque bato wana tout bazawana politique. Maboko na bango ezana makila. Zamba zana posa ya Moïse Mbiya luka papa Nkelani. De fatika bato na nyos. Zamba tininga na ebisa Moïse Mbiya. Le pasteur Moïse Mbiya avec beaucoup de respect. Papa na yo aselaki nzambe ya solo. Luka papa Nkelani abondela nzambe. Merci. Merci beaucoup, merci à Lydia Seti. Hein? Lydia Seti, merci à toi. Merci comme ça à Gladys Seti. Merci à toi, la Fondation Vida, donc partenaire officiel de Brad Bumba. Merci comme ça à maman Arlette Mouzia. À maman Arlette Mouzia, il n'y a pas de roaming. Oui. Depuis Canada, maman Arlette Mouzia. Merci maman Arlette Mouzia. Voilà. Que Dieu vous bénisse. Merci beaucoup l'homme de Dieu. Alors, Ozaki Nabiso Nakinité. Ok, il y a une prière. À un moment, ton numéro ne passait plus. Alors, est-ce que Kola Lobé, est-ce que Lobby. Parce que tu as un message. Message nanga Ezaboy. Message nanga Ezali. On doit un stress sur un message. Non. Eza. Changer d'attitude quand tu veux parler, il y a un message. Le problème est que Congo est malade. Congo est malade. Masu ebando ko tamai il faut y soit tellement pour calmer Mbonge. Oui. Congo zo kene malamu te masu ebandi koko tamai. Il fallait biso ba serviteur de Dieu to la mukato belela Yesu abimisa adimne va ya Mbonge. Na lobelo na ba proverbe na koya ko expliquer ngo. Congo zo kene malamu te masu ebandi déjà koko tamai. Il faut un serviteur de Dieu au bazo sel ensemble na bo solo batele misa Yesu soit telema po adimne va ya Mbonge. On est à parabole à makasi. Mabe moko c'est trop profond. Ezali. Pe mabe yango elinge monana na poisa. Congo ezokota mai. Très bien. Yesu fa telema. Ce qui est soit télémité, mouvement moko ya mabe elingi ekot. Yoza musika bonde la pona mboka na yo. Yoza kana nzamba solo tozalo kola tozaba tulokola tozana kati ya mai. Congo ezotambola mais na kati na biso na Congo tozana Jonas. Oazo nimisa sikoyo mbonge. Il faut tobwake na mai.
pour tous la sauver. Donc nous ezana mutu moko Congo Jonas azana bisona na tiki bisote. Il faut to boire Jonas na mai pour que masura. Eza langage on zamba ibisi. Ozaki na proverbe na ba kotoko benga ngoni ba langage ka kodebo ya na matanga papa mbiye. Émission to sala kawana pour papa mbiye kufi. Okenda na onka bo tremblement ozo. Qu'est-ce qui se passe? Le problème est allé Jonas azana biso na Congo. Jonas azana biso na Congo. Il faut to boire stable, il faut to boire kai. Na mai. Soki on a le belango gouvernement. Na le belango mingi gouvernement, na le belango mingi président Félix. Soki azo boire ka Jonas te. Va ya masoué stika. Merci. Merci beaucoup l'homme de Dieu. On est arrivé vraiment à la fin, mais en tant que père, parce que tu es un père spirituel au Kambaka, tout partout dans le monde, au Kambaka, na Poto, Awawa, Église Ezali, et Tonga Mounene, le prophète Pachibomolo, mais de voir aujourd'hui des vidéos sur Kill, Makamekomi, Babasi, Sextap, il y a de morts. Diana Waza, Ndekonayo, Balekine Bazalaki. Ba camarade avec Nayo, ba cousine naye akundamaki. Alors quand tu vois tout ça, aux homona ba vidéo ba sextap, vidéo azaki moi c'est kingani, komi boye, quand tu vois tout ça, ezaka mbonge. La koloba Congo soki okufi makabebele bima. Tanga zaki en vie, mabebele bima ite. On est yo robo yango, on est zaki na be ki kinois. Soki muta kufi makamona tout ebima mais tant azaki en vie mambe mec hein ti Diana bande ko mo pe ko tourner par hasard azaki na makamuna ye na ba maladie na ye ogi ke babi maman na biso Gabi non maman Olive Lemba bande ko aider même dans l'hôpital makambo tout ebima était ti ay ko kufa tanga kufi ba vidéo tout même ya kala na ba relation ya kala ya saison. Et zongi siko na nzoto na ye. Mais yo yebaki mwana na wana. Non, le problème est ali yana azaki film ko daki poser. Abane vraiment koloba te. Omoni muto aloba fana mingi na muto aloba mingi. Ke muto aloba te. Muto aloba te. Yo so lingi to loba mbamo. Oui, muto aloba ta za capable de bomba mamna ye ça qui na kacha mutema. Les amis moi passe. Mais ko fana muto aloba ka o comprendre so yeni ngazalaki azaki mingi kimia. Oui, azamuto à cause de la faiblesse, à cause de la bolam naïe, mais les temps où tu as couffé, tous à trop terrorisé mutuana, et amis malam te, mais bah comédien ne fait pas le canza, mais bah tika distraction. Mais le bas qui le mois mutu une émission les gars qui ont oui, tabac chantre. Oui, le problème est ali, mais bah monsieur chrétien bah autant la paix ma bé, dans le bas qui ango. Et ça message au dato pesa qui bah monsieur chrétien, bah luka ko zonge la nzambe na bango. Vous touchez plus à l'obéissance. Comme le Sunasuka. Koto sans âme est très important. Koto sans âme est très important. Brad, au moins tu bota ma famille oyo, tokoti babitumba. Mais ceux qui muto to saranzambe, aza capable de longa na famille akoti bitumba. Jacob akei koluka mwasi, asepe na Rachel. Hein? Il y a sepe na Rachel. Mais ayebite que place ake kokota. Na loi ya ekolo ya famille ke kokota balingi te ke leki bala liboso ke yaya bake kozwa leya bazwa pesiye pendant la nuit le temps tolala kana butu et ça na ba changement et salamaka et là on a comprendre te Jacob alali na mwasi mais na tonga ko remarquer que mwasi wana zaki yayete réponse à papa zakini na coutume na biso tokoki jamais kobali salek avant yaya réclamation et loi ozomona très bien okoza na mbongo okoza na bozui mais réclamation ezolanda yo il faut zaka pauvre pour réclamation non pas riche ezala bato mosusu réclamation landa batikeli ye bozui mais bapimeli libala mais sous bapesi pe libala mais bapimeli ye bana gloire à Dieu ozomona réclamation ekolanda yo tant que mutu lokola Jacob
va changer moi aussi pendant la nuit. Bébé so bezaki na basimi balé ba boti na même chambre. Mais mon ko la leli moi na aye ko changer moi na le temps que moninga la laki. Pongi ya chrétien ezali ko zanga obéissance na mongo na Nzambe. Chrétien alingi koyoka mongo na Nzambe pe ko to sa yango te. Malingi ni Nzamba salele na liboso avant ya to sa mongo na Nzambe. De temps que pendant la nuit, le diable a changé ma camébélé à ma vie nabiso. A changé ma balle, a changé mi sala, a changé ma camébélé yo la lipongi. Fox et Abraham est acquis l'obéissance. Abraham a dit soka solé Nzambe na butu na tonga saliango. Mais ça n'est belé le loba chrétien bazoto sans Nzambe. Ba ningi ba mon Nzambe ye moko live. C'est un bon thème. Est-ce qu'on peut le développer dans une émission sur... Oui, et ça loko tozo pe sango. Na église l'obéissance tozo le la mingi c'est l'obéissance yango tozo tambola ngo tolingi bana Nzambe bayoka ka mingi Nzambe pe bato sala Nzambe kozanga koyoka Nzambe échanger ba vie ya bato très bien et ça na bato belé bazola na ngai abali libala mais ba changer libala na ye le temps za ki non libana ba ne banga no bala mobali moko ozala du pour na ngai ozala kimia pour na ngai mobala na bando do banga Nzambe mais le temps ka bali mobali libanda ezaki ndenge mosusu mais tango bakoti na kati ya ndako mobala changer lolenge ezana belé ya batu assemblée ki Nzamba tinda ye poto atinda la Afrique du Sud atinda partout aux États-Unis ou en Afrique mais akomi na mboka wana bandi komona le contraire ba changer vie ozaki nango liboso ba pesio oyo kanakite. Merci beaucoup l'homme de Dieu. Alors on est arrivé à la fin de notre entretien avec l'homme de Dieu. On rappelle, c'était un message très profond. Il y a Jonas Azana Bisso, Nakatia Bato, il faut Akoya, Nakatia Mai, pour être Bisso Tozala. En P1, ils ont plus pour le chef de l'État et pour le gouvernement. Il y a Bisso, l'Union sacrée, le warrior. Et puis, plus on a touché sur l'obéissance, on a parlé sur l'obéissance, on a eu à parler un message très important. Oyoyo, Mokola Matanga, ya papa, apôtre Mbiye, l'homme de Dieu, le prophète Pachi Bomolo, la puissance dans les silences. Il avait vu Kola la Kisaki a fond là qui est mis sur 4 personnes. Qui basim banzete, costaud, ils étaient là, Bazaki Nesengo ya Romona, accomplissement ya papa Mbiye. Mais Kobimana Bango, Babimaki na Kanda poété, le loko Bamuna na Kati Sepedisa ki bangote. Et ça na moko ya basala Nzamba Zaki wana, apangusaki. Apangusaki mouchoir na elongi ya papa Mbiye oyo Moïse Mbiye. Alors Nino Amimaki et c'est Pélissa qui est belleté. Merci beaucoup l'homme de Dieu, on est à synthèse. Alors juste un petit point parce qu'on est arrivé à la fin. C'est vrai votre numéro est affiché, mais j'annonce à tout le monde qu'on voyage début octobre pour Équateur. Oui, Équateur. Pour Équateur, donc tout Kende, le début octobre. Alors, pour l'instant, on n'a pas toujours de totalité de la Bible au fait au Kenango. Et puis moi, moi et l'autre Komora Mouki ou soit jus pour passeport, on en a déjà. Si vous pouvez nous aider, comme ce on a mis à Rukende, mais ils ont très capital, très important. Ils ont plus carton Bible oyoyo. Tout ça qui n'engo. Là plus faut me contacter. Le numéro est là. C'est plus 243 963 58 56. Plus 243 963 58 56. Là c'est mon numéro. Plus pour les cartons, il y a ma Bible. C'est le début octobre, on a annoncé le message. Alors, qu'est-ce qu'il faut? Le problème est allé. Nous avons fait un oyo baza yesu bo soutenir tokende to umeli trop to kanaki yango pezaki moko ya ba retraite so tokendaki pour na retourner mongo na Nzambe Nzambe bisa biso a otinde la biso veve ya sarepta oya rejoa mamnyo so en charge amen Nzambe alobaki moto ko zo mamnyo so en charge et pas rejoa en charge amen eza voyage moko pour na batutu Nzambe otinde la biso veve le temps que mail na biso sukini toko sala mais Nzamba linga tinda moto ya linga tinda motongo to yebite e kozala yo mamozo na biso kosunga musala otozo kende eza très important eza na papa moko benga nga tuninga billet avion Équateur donc que apporte billet comme $90 yeah 90 na ba bilo musa mike ko komata ba 100 ba 100 quelque oui ba 100 mo ba 110 120 de biloko billet kiti
Voilà, les caca. Allez, tu as un nombre de 5 personnes. Très bien. Auto Kena Bango, tu as aller-retour. Et quand tu as biso, tantôt moi, 1000 billets. Et quand tu as 1000 $, pour nous week-end. Et ça n'a $1000, 1000 billets, t'es pas 1000 billets, t'es comme 1000 billets. Non, 1000 billets. Ah, voilà. Et tu as veuve ya sarepta onzamba kozwa azwa Eli le prophète en charge à rouler ça y est pour que multiplication farine na huile ezangate na kata fina. Très bien, merci beaucoup. Alors pour plus de prières. Non, prière. Nous sommes pour ça contacter yo. Zamba sali ba mbebele ba prière tozwa kinango na ba ka ba to ba changer. Zamba a visité bango. Numéro zali plus 243 89 227 44 47. 89 227 44 47 pour le sambo pour Namakabebele. Que Dieu vous bénisse. Merci beaucoup l'homme de Dieu, la puissance dans les silences, le prophète Pachibomolo. On est arrivé à la fin. S'il vous plaît. Ceux qui l'en ont. Voilà, Naza qui ont fait la commentaire, la bino, la kanye goutte, papa le belaro. Je ferai de mon mieux l'émission prochaine. Que ce soit avec l'homme de Dieu ou quelqu'un d'autre, il y a Okata Sukinara. Je vous promets, il y a Okata Sukinara parce que je travaille avec des serviteurs de Dieu. Et on me dit que ce n'est pas assez digne d'être avec des serviteurs de Dieu. Et puis, attends, qu'il s'agisse sauter, mais et qui t'acca à moins d'amour. On se retrouve prochainement pour un nouveau numéro. Restez toujours scotché sur votre chaîne chez Bisso Télévision. Au revoir. Qui a dit que orphelin a koye babongo na kosepelate na mois oya décembre? Bokosi bozali bongo motema mabe. Tala Fondation Vida oyo ezali bongo dirige na engame mwasi atona mayele pebwanya na bolingo ya bomama kati na ye babengi ye bongo Emily Seti Mainga mwasi nzambe mwana ya Canada ya tongo balance bongo opération sunga orphelin na mois oya décembre et kosi la bongo le 20 décembre pour na koyeba bongo na ko récolter ba contribution na bino nyonso soki olingi otinda lisungi na yo lelo toyena banda kuna bino ko frapper pour na koluka aide. Donc tu as besoin de soutien na bino avec $1 tu peux sauver une vie. Alors en plus de cela tu as besoin de soutien na bino bilamba, chaussures, bajouer. Donc ceux qui besoin nango bo hésiter ko contacter ngaite na numéro na ngai ezali 647 533 43 10. Soki ya solo ozalaka na motema ya bomoto sala lokola mama Emily Seti Mainga mwana ya Canada ya tongo na $1 na yo ya pamba okoki kosunga mwana ayeba pe na kobika. Fondation Vida ya solo olakisi ya solo ete bolingo ya bonzambe ezali kati na bino pe Emily Seti Mainga ozali penda solo moto nzambe ndenge bazali kobenga yo pour coller l'utile à l'agréable. Awa na Kinshasa délégation moko ya Fondation Vida bakitaki bongo na commune ya Kisenso na orphelinat La Miséricorde. Je porte le nom de ma rue, ainsi je me fais killer, je veux des affiches de moi. Histoire d'Oseyo, quartier violent comme les Koulouna. Je suis paro dans mon bed la night, que puis-je faire pour eux? Je s'aligne mes ennemis, préparer les armes en position de tir. Pour compenser mes prises de risque, c'est des doigts. Ce qui peur c'est fait péter la loi de la rue, respecte la loi. Alléluia, alléluia. C'est que me dis-moi qui sera le prochain, dis-moi. C'est vraiment baby good qui t'a quand c'est couleur du salaire. Des langues des douleurs. J'ai dit des douleurs. J'espère qu'ils agissent du mal. Maman rose en douleur. Moi j'ai pas peur du leur. Ça l'histoire me remplace.